oluki papa nzambe mawa otumoli peuple africain oluki kolo nzambe mawa bino ba politicien fo boyoka pa. Bonjour, bonsoir, vous êtes pas na RN Ningo ce soir mingi Congo na rotenga fula ndeko na bino kaka ndenge toloba bito na ozonga poto sola pona Congo bandeko na nga congolais to bosa na kate na mboka makamuna ne bongira kate Congo ezaka kana pasi bandeko na nga ba congolais et puis Congo ezaka ko kipe bandeko na tango congolais zola muka chakana mtu yake mboka na nga eza occupé et loko moko ya bien ça ko marcher na mboka na te pour l'occupation yango muntu zonga kana mingi Congo poto la musaba congolais to éveiller ba congolais timo to benga na ba occupa na mboka na pito benga na Chilombo neto ko sali quand même version koloba na embangu lelo esali mwata na leka kité parce que yebi kaka tapeleza tête moi busy zonga ndako kasser butu moi osala pena video za kité yango bandeko na bo skizenga pona ndenge tozuma mikolo na ndaki discours ya mutu oyo Chilombo discours asala ki liboso ba congolais soki bolongo na ki fanatisme te mboka ne ko changer te wa le ba ki faut acha informateur na assemblée est-ce que comme ministre na bino sa a démissionné na démissionné te Chilombo benga ki ye ilunga basolola na ndenge na bango il a refusé de démissionner a boy ko démissionner et puis bato IDPS bozolo baké Chilombo a ko nommé informateur aleka ko vele constitution au moins ndeba de constituer tozali ya na ndaki mutu oyo Jean yo Kabundu so Kabundu bato ma bino wa IDPS na bakoma na penya mozambe ya batuka ya Rwanda Kabundu papa IDPS botika kolobela état de droit na mboka wana état de droit na mboka wana te état de droit peut-être ozolo bakala munoko Kabundu azobenga bakuluna bakota na assemblée bakene ko buka assemblée ba longola bakiti bakiko pino tete kiti ya mabunda pasa vandaka tandis que nani oyo ye aza honoré soki ono soba ba député na bino ba honorable soba honorable azobenga bakuluna pour basala des choses na kati ya assemblée na omoni batona basaka ba honorable te ba déshonneur un député il y a une procédure pour mabunda alonga place wana ola ola na procédure pour mabunda alonga place wana ils ont que na désordre vous on dit ba boyebi constitution mboka na bino te et puis un député ils allaient passer ba ndeko IDPS ba ndeko IDPS omoni niveau otiki siko mboka mon niveau otie mboka lokuta kaka bino dictature kaka bino bo pendant ki sango ke kanambi falaka kende Katanga na pekisi yake si kanambe sana na shaba kanambe azana shaba hauza kutu tourner ya shaba mobimba bandi kuna ngai IDPS batamusa kamboka na lokutate batamusa kamboka na lokutate na ndaki na bino Chilombo lobby azaki ko adresser nation le susuka ndenge ya mesana ko adresser nation na bino na lokutani na zakana mwana lokuteze na nzoto et puis ba congolais bozo sepela na discours ya Chilombo mutu ya lokuta lokola Chilombo pena congolais bovandi bo sepela na discours ya Chilombo banda ki ya ke de promesse na ba promesse Chilombo alaka ki bino ke akoni kovanda na est ya Congo soki ya komi président aki kovanda na est ya Congo Chilombo a dit qu'il faut investir na homme congolais assez investir na homme congolais et parce que la zone la cabine que année prochaine faut ba tonga ba infrastructure alors la cabine ba ko que yemo Chilombo biki ko sala maté et puis les Congolais vous mettez les Congolais pour nous c'est facile à manipuler boy yango ba pasteur ba musicien ba politicien ba se cannabis le gola sentiment vous avez un sentiment ba Congolais et non seulement master moko awa azobenga ngake ote président Lobaki président Kosakate et puis Chilombo azali patriote laisse-moi sana na monde mutu ebebio mon fanatisme il faut comme si on est fou nous a fouté Chilombo patriote est-ce que na rangé bena ba patriote to kota Chilombo ba enseigner ba futa makate na mboka wana na expliquer nous que Chilombo ko na jamais patriote ba enseigner ba futa makate ba fonctionnaire ou de l'état ba futa makate ko ba député ou ya bino ya Congo
Bazana ba moi musu ba futa mité, moi musu ba futa ba salaire ndambu. Mais tu le vois salaire il y a 2 millions et quelques de dollars un patriote. Patriote a besoin de salaire à besoin. C'est un pillage. Vous avez l'histoire il y a Chine bien, président à tout la Chine. A boya salaire mon patriote. Aya coûté Chine par terre, alors rien. Tous les chinois qui na bilanga. Na za salaire té. Ni on trouve un patriote. Nous devons la Chilombo, à son pays, vous avez un patriote. Donc, vous pouvez vous dire que c'est pas professeur de foot à matin. Vous pouvez que moi, vous êtes dans quelle état. Mais tu le montres qu'on corrompt les députés. Pour pas voter, c'est ma bunda. Allons on ensemble. 15 000 $, 15 000 $. Mon lien, ça se le va bien. Tu le montres mon moine. Pour bien nous voir, tu le patriote. Tu le montres un patriote. Un patriote pénal. Ça là, il y a 2 millions de dollars. Tant que le peuple ne va pas foot à matin. Patriote, c'est quoi le quoi? Nga bina za patriote, peuple nga zo futa maté, nga de salaire à 2 millions et quelques dollars. Vous venez tuer mon patriote. On a frappé. Aiki ni ko frapper pays, mais to ko benga na ye na mboka. Ba promesse ba pesa bino na. Boko no sala ngo, so côté boko sala na kanambe kuna. Na mboka na te. To ko vandaka jamais, to kana maboko to tsikela tuer mon mboka wana. Jamais. Bande ko nga ba congolais ta mama mboka. Tant toujours ba boye, to ça no clair. Bolo na sima condition wana. Bitumba auto zo bunda yo senga penza unité. Tous les Congolais font tout sangana. Beaucoup de l'administration a IDPS T. Bazali bato lokuta. Balobaka vérité T. Parti wana ko bazana président na bango. Si vous êtes na sem ta vérité kuna zate. Ba otonga ba osala pni na bango union sacrée. Ezali pour la fantasy ba occupant. Next ouais. Bolandi na partenaire na bino Kabila. Tant que Kabila pesa ki Kanambe pesa ki Chilombo pouvoir. Si banda so luba, bolako lo bango. Kanambe komi muluba. Bo pesa ba komo ya ndenge na Chiluba. Le loyo Kanamba comme ennemi na bino. Bolandi pa yete na BBC. Bolandi alobi na no clair. Bolanda Kanamba na BBC. Alobi nini? Azali militaire, Chilombo za civil. Le loko Chilombo zo lukawana. Alobadi na makambo ya consultation na bino ya Chilombo abi efoiré. Wana Kanamba ngaite partenaire na bino. Alobi consultation na efoiré simbité. Et puis loko Chilombo zo luka. Ce qui a pelisi moto na mboka wana, Chilombo ko jamais vivre na mboka wana. Kanamba le gars clair, ce qui a pelisi moto na mboka wana, Chilombo ko jamais vivant. Et puis bon na Kagame na Poutine, oya Russie. Kagame so lo très bien. Bazo linga siko ba saccager Congo. Ah, bokomona. Bozo komisa Chilombo, mutalo kuta. Ce qui pendant azap na besoin kabona na FCC. Na partenaire ne wana tant que adresser nation mais alors makambo oyo basina ki kuna dile bango zaki nini sur le pays dile zaki nini to comme ça Kanambe dia na suka Kanambe falaga kende to ba ministre to mete basuso Kanambe te yechilo bazongo so Kanambe partenaire na ngai o toucher Kanambe ko toucher ngai sikoyo bakuni ba mise en tête surtout contre la buzo ba bango wana to kota mote aluka ki aba ko silisa mais Chilombo yeba ke loko oyo Congolais tout a kufa na makambo na yo na Kanambe ekozala mutu na yo na famille na yo na ba ndeko na ba Taliban Congolais tout a kufa na ba vantine na bino wana ekozala mutu na yo tant on a aussi dit longo te ba Congolais te tant on tira ki signature na Genève o tuna ki base na yo mais pour na aussi dit na mutu no kuna ba Congolais te ça veut dire makambo no mosala o Congolais mo ka me kufa na ngote o saka na ba Congolais te Chilombo mutalo kuta on a la veste, pas mon opé moto, tchena manette. Mais n'aventurier tout fait. Chilombo. Ngana fi na ngata na ndoto lokolo ta de Chilombo, lokola mutu normal. Na ota koka mutu moko za anormal. Bandi kona po excuser na pena ko finga te, mais trop c'est trop. Tout c'est trop. Beaucoup misala Chilombo pour le fanatisme bandi kona ba congolais. Qui fanatisme? Ta ba passer ni parce que na ba congolais. Ta ba passer ni parce que na bino ba mise na parle même pas. Hein? Les Congolais qui fanatisme bande konanga ba congolais. To longwa na eloko ya ki fanatisme bande konanga ba congolais. To zala ba patriote, to bundela mboka et non to bundela ka batu. Tala ba Jean-Pierre Bemba. Ba Fayulu, ce sont les aventuriers, ba tala ba na bolingwa mboka te bande konanga ba congolais. To sangana pona mboka wana Congo. Muta ko sauver Congo ezali ngai, ezali yo, ezali tous les Congolais bande konanga ba congolais. To sangana lokola mutu moko. To longwa na distraction, ya ko buna entre biso na biso. To contre la distraction ya IDPS te. Parce que bazana peuple congolais te bande konanga ba congolais onde ko na Rodrigue na lo ba mona mingi Congo bande konanga ba congolais tana este nde bande bazo kufa et so ka chino mona munoko na lo ba bande bazo kufa na este akolo ba ngote a hôtel intérêt na ye Congo le signer so menacer Congo que décembre bozo na pouvoir te mai
mutu au potable ezalaka te na mboka wana mais Chilombo aza na salaire ya 2 millions de dollars obenga mutu abongo patriote et na aventure étouffé ay kopie mboka bandeko na bakongolais eza mpena kanda ya ngaso na mutu ozokumisa Chilombo ozopesa nga siko ndeti nayebi te nakokoma ndenge liboma po la congolais ozokumisa Chilombo fozaka mutu oza na mutu te fozaka mutu na mutu te po makambo mutu aosala na mboka nakokumisa jamais aza na salaire moko boye incontrôlé azopie pays et puis bobenga mutu abongo patriote bandeko na nga bakongolais patriote ese mone pena patriote ozona monene nango patriote congolais afutamaka te congolais aliaka te ye azolia bien il fête chaque jour aza toujours na ba whisky azomela il s'en fout de tout et puis bobenga ye patriote congolais bandeko na ngai napesa pasi congolais zwa conscience surtout pour na mboka na yo congolais zwa conscience tozwa conscience bandeko na nga bakongolais nasenga kabine eloko oyo volonté tokana na église tochango na mboka bandeko na nga na kobondela bino wana mama na ngai volonté tokana na église tochango na mama pays pardon penza po église mo peto kendaka congolais abongana na été congolais ola bongola mutema congolais bongola ndi makolo boyebi yango très bien ole makolo kendaka na baba ole makolo kendaka na boîte de nuit to pona makolo biso kendaka na yango na église mais pona na mutema eza na ka ndenge moko to sambelaka na biso te biso ba congolais to yebi yango très bien ozoma mtoka na église ah le ya dimanche na kena na église na kozongela yo ndo koyeba ngai wana okoyeba ko sambela na kutana kina mama moko azo mibale bazo solola lelo pena pasteur nguya pena ko pasteur atei fort na pele ko mama bonenga kolekisa moti na tuni mama yo si jango zaki nini yo si je kaka ya pas besoin que pasteur atei fort ayebi si je pasteur alobité mutazo beta lisolo ya église lelo pasteur atei fort atei nini verset biblique ayebi te si je kutongo ayebi te mazo la pasteur atei fort c'est ça les congolais to kena église pona ko sambela te to kena église pona ko laksa to kena priaka to elamba siko sombaki ko laksa batu on dit bazotonga na pasteur pasteur ko pardon ka chaussiro ye bana na moni pena zo mona ngo wana bandimi wana mutabata bongo ba bongo wana bandeko na ba congolais to longa na makambo wana tous a conscience pona mama mboka nani patrie bachaka mo liboso le reste bachaka mo chango na sima botanga bible na bino bien mabele babundela ka yango bana mama na ngai to sangana to simbana bo compter na biloko Chilombo sala wana te ko aboutir na eloko moko te na lobaka yango ko espérer na Chilombo c'est quoi la maman ça na zemi parce que maman on n'a pas quoi faire et si mon anaza moi si toi mobile to ko bota mo ne to mo ka yibiti mutai ba mo za ka nzambe bo espérer na Chilombo te mandeko na ba congolais zaki ya bilo mo lobeli bo tenga fula et ko la tenir aller belé tazo permettre benda te meto banda ko sala force qui témoigne to songaka to fortifier congolais ingeta bana mama na ngai ingeta ba congolais na kopesa mbote na patron des patrons yene mtazo soutenir biso mikolo oyo monsieur Kelvin bon séjour na Zaïre azana Zaïre bon séjour ya bino molobeli odenga fula et puis na laki wedding kitoko mariage kitoko pato Kelvin ya ba mbotango wana odenga fula ya bino molobeli je vous remercie.